bo misana bongo kolanda biso nzela ya internet to pesi bino mbote na mokolo alelo na ebiete bo komela ki biso mingi na mikolo mileka ki pona o etali emission na biso ya makoki maboyebi oto yambaki bongo mwana mboka na kombo ya Edi obiso to misako benge ya Edi kasi na kombo ya Edi ngwe moto na ngenge kasi masolo masuka ki penza te bato bakomela ki biso baike bakomela ki biso ebonga ki ete to zonga lisusu pa ya Edi pona ko luka penza ko yeba lisusu makamo mosusu ma mabomba maki pe na mosala oyo asali wana obino so tubo mona ki bokamo ete abimisi moto michopo kasi tokolinga penza ete ye moka manyola ye moka luba na maimanso malekaki kasi tokolinga penza to yamba ye esika ya siko zala penza pona masolo na biso to siko zana na mokolo alelo Mbote mingi ya Edi. Mbote mingi. Tu esu siko kangu na mokolo alelo. Ya solo tu ute kwa hibu sabino penza na ibandelite. Tu zali na mubianga mnemiswa alelo. Tu uti kuzwa ya penza kaa apebwe. Na kati ya stadi nukua ya zali moto wa kubundaka. Tu uti kuzwa ya kaa apebwe. Ya Edi boni santena. Santena za pepele. 100%. Eko muna no. Po bato mingi bakomela ki biso to yambaki o mikomile kaki bato bakomela ki biso balobi ete toni to yeba penza ya Edi ya Edi azali ya Edi asila ye moka aloba ame boye kutra ni star pour ka boye ki nanda kuna ngai to na sona ya ka boye ti tanto solo ni met kansa lo ka plaisir na sila te me na zali puissance ko matase ko matak Ya solo bande ko balandi bo chiko ka penza ya Edi alobi asila te puissance ezali ko mata se ko mata Tunito e banano eta ya santé ya fédération nabino. En tout cas, fédération c'est un médiocre. Tu que zame na microbe e belé. Awana tabo pesi ba spirine ba kinine e koko bongate. Obligatoire faut luka mayi msoa ko sala pour que fédération nabiso e bonga. Tuzole la mingi pa ministre a nettoyer fédération moite. Ya solo oleli penza toki penza ete ya Edi aleli pona o etali federation na sur mwana mboka Deni Kambai akuka penza mbela wana po ye azali karate pona masolo matali ndembo ye azali pona masolo nyonso tu po tote komuna mikomile kakiawa na kati ya stadi ya mbote okende nanu kubunda libanda kuna na ngambo ya tata Rafael tumuna ki ya Edi Ubundaki. Pena bitumba wana ministre na biso Deni Kambai nde penza mutu asala ki ete po bitumba wana ezala organize. Siko ye Edi tomona ki ubundaki. Tomona ki pe mama pembeni. Kasi mama paza mwa sekele moko boye wa kosala ka na kati ya musana na yo po tomoni mama kotika la simate. Na robo bien ki mwa sa moyi bo bengenan. Moyi bi. Mwa sa ndoki bo bengenan. Ndoki. Alors pourquoi il y a fait un peu bien? Parce que tout le monde est bon à la Bien sûr, il y a un bon à la catch. Donc, il y a un bon à la catch. Il y a un bon à la catch. Comment possible? Il faut tout faire ensemble. Ya solo bo tiko ka penza ya dialobi il faut baza la penza et si kama kona mama pambate mama ndenga si ko za to tambola ka ya dipo to ko kuto penza awa po e ko sa pe moi fierté po ba to musu ba ko tuna a to ali wapi a to zali na kati ya stade de martyr bo monde ba si penza ko bongisa ngo penza na ndenge moko ya kitoko na sire mwana mboka kimbe ya ba Freddy a ko tika si mate po na ko lakisa mo ba image wane ko sa pe lo kumwa mboka pour balobi révolution ya teteli révolution ya modernité donc yango pende za na kata stade na biso martyr tokoko bana masolo ya Edi tonto ye ba penza likambo monene aussi koko mi na biso ya Edi to yebite to te ko mona omiko mi lekaki ubundaki yambo tetan aussi sa ki bitumbo ezaki na kata tata Rafael okinde ki kuna bitumbo ezaki na kata martyr okima kimbango na ngambo ya tata Rafael pona kubunda na mwana mboka
oyo balobete michopo ebimaki na si batundeko bakomona ope yakuna nzia bilili kuna bakomona ye ide zaki nini ni nde sala kiopo na muni nde komoka kumeneki biso abi ye ide atsila bia silate po na ningaki nde yonde olimbola po to yako biso bakomela kabiso po mituna msuto kotunda ka ezaka neto ya mbio boye moto msusa tali akomeli biso ye ide ndenge nini ye ide boye yango muni nga ningaki penda yomoko olimbola Mama. Yebisa biso zaki na ndenge nini? Kobimisa penza moto. Zalaki kola kisa lokumo wa kongole. Ngana lipona kotamu kotumo lokumo ko parce que wa chaka tembeke yo na président Kabila ki RDC 0 RDC na monsa ki ki biso to na simana yito zaka puye to le saki boko parce que tango mobuta yalaki bolimbisa ngai albaki nini recours à l'authenticité. Abaki tozonge la bokoko na biso ye pasengi tozonge la ka bokoko na biso alors tika to cha machine a marche na monisike kongolaza muta kosakana ete soko meki kongolo moni liwana yo yeso pedia ye di to tiko yo kapenda ndingo tiko manyola wana kasi to lobate moto wana ozumi kakatano te na ngambo ya famille na ye poto ye bape moto ngwa zali na no kopema Motongo akomi koloba. Eza ndenge nini betela biso na liso? Ah, banda le 3 motongo ala kinanda ku nangana na poliklinike nangana ndaku. Poliklinike amoya ya Bokoko. Ameka ikolia lobby le leçon na pesieti ameki kolia. Donc dans 2-3 jours nazo libéré pour ka kota mazoa azonga ke ne mbandaka. Na ke no tika na mbandaka na famille. Pona moni famille ba komina mélange makasi. Mes chances motongo ku fakite motongo za na bomoyi. Tobangelo ko mokote moto na sa cooperation azana bomoi. Kasi edi omuni tete ezali ngambo po ndengo komi ko bimisa bato biloko boye toyebela kaya edi na bitumba ko beta moto moto ako tali kolo moto ako bina kasi lolo ekoti suna makamba ko bimisa biloko anzoto boye ya edi ozomwa tete bana mboka mosusu penza bakolinga pelate ko pusa la pene pene na yo pona ko bunda bitumba ko banga mora na exercice soso ya ku fina gera ku fibona ni pona ekoloti ye pa kufi pona ge so kufi pona pona bitumba kufi pona nini pona sport toto okipe lo mokote azana silence ngabe azana silence azana nyoso oye relaxa ke ali kachet alors na bangi lo komon elo koni tango yaba na bana yiko misela ngai nyoka likola ring bat nyoso bo sepela ki tango ngana sala ya ngai e komi mabe oh no bozo ko pona ringa na mukongo Ye yeah, ideal ngi penza motu na na te bato ba yambela oka kabende ndenge basili ko zwango kasi ye edito zali ko koba pe na masona pso po bato mingi ba ko kanisa te to yambi obelelo to bandaka na ma solo yambo te to zaka na 2015 eh? Kasi lelo to koti 2016 to yesu ko komona yo to ni to ye ba ye edil we la kakate lelo na lobi ye edi nzamba ko ko benga yo kasi eloko nini oyo lengeli Tope moto nini oyo lengeli penda kotikele bokoko o nyoso tu. Asi iko zala? We, natike bokoko pa ya mwana na ngayi makidi baza na poto. Malgena lekasi na lakisi ya nyoso te me moko e kotika la po na ngayi. Frankwa kendeki. Atika ki okejese na boko anani. Madilwa kei. Atika orkese ne pa ya nani. Pepe kala kei. Atika orkese pa ya nani. Et naïf, ça qui vient bien, ça est dingue, catch na RDC, ça dit. Bon, mon prévu, ça fait 7 ans. Et dingue, pour une raison, na RDC, c'est catch là. Donc, fongola, y'a catch, oh, y'a quoi le babou, y'a quoi le babou, y'a quoi, quoi, sabino. Fongola, catch na bon, ma boko, n'a pas ce qu'on a fongola, ma porte, moutouna sala, moi, n'a pas de n'a poto, à quelqu'un prendre catch, tant à cozonga, à quoi y'a l'abbé. Sogna le n'a koufi, n'a koutina, n'a boka, moi, n'a gai. Nasi bandeko balandi boti koyoka penza ndenge ya edi amanyoli penza ya edi edingwe moto na ngenge amanyoli penza ete biloko ya mboka tope bokoko akotika ngwe pa ya makidiba
kuna na ngambo ya France na mboka France na Belgique ya zali bongo na Belgique to pesi pe mbote pe babona na na esika siku za kuzwa mapenza to sali kokoba kushite mwa moke to kuzwa penda edi ngonga mingi te kasi ye edi to nito ye ba mwa moke pamba te na kotala ka penza bitumba obandi bitumba to kolo bate lelo to kosa e kosa ta ba 30 ans ba plus de 30 ans eza moke bitumba na 70 na 70 donc to leki déjà ba 30 ans to nito ye ba ya edi neti ngabwe na ko talaka yo ko banda uta na zaka mwana na unatika ko uka teke ye edi ba betaye na bitumbo ya bunda na unatika ko uka ngote kasi no kwa to zio be lelo to zio penza makoki maboye be e kangio penza wa po mingi ba ye ba kate bana mboka ba ye ba kate baluka ba ye ba penza yebisa biso nanu kubanda yo banda bitumba bandu banda ko bitumbo biso to yebaka ediso bandu ko tala kuna na likolo ako binisa ye di ezata na moto moko te o asa ningisa yo o pendo yo ki pe ata yo ata kutugo yo mto ganya ye ata ke yo mto longa ye penza ezape ata na moto moko o pendo yo ki pe bobundi penda bo ya ningisi yo ye ikanga la machine de guerre. Et là, il y a un poumon noir. Combien de poumons noirs qui prend mon mot parce que tu l'as ouvert à moi aussi. Dégénie, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Non, il y a un peu de poumon noir à la revue Milingonda. Il y a un peu de temps. Il y a la revue Milingonda. Il y a un peu de temps. Milingonda, il y a un peu de temps. Il y a un Kapanga, na commune de Kinshasa, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Alors, combien de temps dure, il y a un peu de temps. Tu es comme mon abonné, non. On a goûté comme moi ça qui est déboué. Tu vois là qui est moisi. Et dimbendon d'apmanar, tu vois là qui est moisi. Yen est milingonda, ngapen est milingonda. Tu sais quoi? Pourquoi n'ika moisi mon coin? Oh. Ne bilou on a bilou c'est ngaki. Non, kolingato komati nasuka. Suspecte ouais là. T'es yedi, yedi. N'engana tuna. Kobeta, hein? Demo bunda, bozai ko bunda ana. Ban ningi sa opé. Po nga peut-être na ebité pe bala mboka mususu ba kolanda biso ba ebité ke ye di banda banda bitumba na e ya pe ke bitumba mususu pe abundi balongi ezali oui ya bitumba balonga ngai mais soli prophète ele mi polonga ngai passe eza passe polonga ngai ba prophète nyoso na e ko jayango mais son zote limbi bala ipe polonga ngai pa banani oyo balunga ko e balise sutoka pa lokola papa wemba ya kachera lunga kingai ezani bakachema so lunga ngame na bosana ba komona bango papa wemba kufanya na zera accident ba ndundu alors tikato kata li so lunga le kande ngona tsanga pas ya solo penza to komi ko site to komi na suka penza masona biso kasi to nto e ba penza ya edi lelo penza ba kondi na biso to mona ki na ngambo ya ministère ya culture et art ba pesa ki ba médaille to pe ba médaille na ba artiste lokola ba peintre ba décorateur ba to théâtre ba to ndenge na ndenge na ndenge kasi bino penza kote ya bitumba na mino bokosala ka bakati na mino ba kanisa ki mino penza te yo ya mbela ki ngo lolenge nini en tout cas na mituna kali kambango le pape de la république parce que nazala ka mwana mboka to na mwana mboka te sur tali bien na umena lisano oy ça fait 43 ans na jota trophée mon côté na jota eloko mon côté kaka le somme de pisanga mo cadeau et là ki mbembe mo mazunga tanga la ki gouverneur ya ville ya Kinshasa assemblée ka voiture na sepek na ngoma kasme pour que na jota trophée mon côté kutina za ko lela makas ba medai na zwa ilo côté mama papa président me kota li kambona atana ali sourci atana li ni na za ko lia bato me na sa nska po na lokumo ya mboka tala nda ko na ngai baby okobon sina tanda kote bambongo bozo jo bozo sala ba député bozo ko joa bozo sala ba ambiance na balabala pour sala pour edingwe ta moni matanda kunae ya ko vanda yango ta nazo kansaka kimbembe muzungu o ya sala ke pona ngaya en tout cas nzamba ba accession économique ta musulo be ko pianga solo ko mosus nazana moite lokana uto bunda awa na jite lokumo na nute
na bundega pona sipisa bana mboka baye bake edingu azali ngayo nazali kasi soki lelo loko koiko senga moto yo koiko senga nini pona federation na bino pona yo moko na ndengo sala kombo na kombo a federation na ndengo sala kombo na kacha mboka oyo tolo baka na ndengo sala kombo ko bika so senga kado ya ndako na kosepela maramo parce que même dans la voiture basso trakwe ali ba taxi bise ali ba taxi ali na kota mbonango mais soit parce que ndaku na kosepela makase tikala elembo munene pona ngai ba koko na ba koko na ba koko bazo ba ke ndaku koko na ba koko na sa fandaki yango bongo souvenir nini ya kitoko yo siku za na nguzwa na kati ya musala o bando banda kosala musala wa bitumba pe souvenir nini ya mabe oyo yo mona penete tikana na retard makasi souvenir ya kitoko ngana jwana mona na kachi na bali mwa sinanga na sel mariage religieux moni di boko na ngana ngeli apocalypse na bali na mbonga kachi na boti bana na mbonga kachi na tini bana na poto na mbongo ya kachi ha mwa muke ya no na zaki nango kaka na kachi souvenir mbe na bungisa mama na ngana bungisa papa na ngai bali mbongo na ngai te na lela kango makasi bato mosozo lya mbongo na ngai ba para ba botinga bazo lya mbongo na te souvenir na ngai mabe yango siko ye di no kwa to ko kinda bo na na dialogue loko nino ko ikoyibisa bana mboka na we tali pa masulu mboka ilo ne pona li komba dialogue na sengi bana mboka to na bilobele ya batute to ka oyo president Joseph Kabila a dit que le banabiso, biso soto le kana dialogue. Tant que le kana dialogue, tu as le kamunia ko banabiso. Est-ce que président a dit que biso toki ndeko iba, toki ndeko mabatu, toki ndeko sane, la soto yoki yangoye le kamunabe, toko yiko boye. Nasa ko apuye dialogue, biso soto le kana dialogue. Parce que tatana mama taba swani, boko le kana dialogue. Nanda ko ezanga dialogue et yana boyo kandidé to le kana dialogue to yo kanini président a kolo bana biso ngana taka puye ya mo pol ce jour là même balobi et dingbo ko kota na parler du peuple et na kubuka ta ba porte a parler du peuple pour que ngape na kota na kati na yoka nini ba koloba di kamona ngai mo siko nini ya motu yo ko iko ebisa bana mboka ba bilenge po bilenge mususu bana kwa matoyi e yo kaka penza te ilo unio kuhiko ibisa bangu po baza la pinza mwa mitema kukita to tika yango tuzobe ibisa mboka na piso pamba makamba kuluna makamba tole kaboye kuluna to sara boye kaka kuluna nazako sepene yango ta nako senga na jenera Kanyama Colonel Elvis soko wasali kuluna po plaso wasali stadi martiro elai plaso wako bumo batu komini wa toke komini ya matete ba kuluner batandi bango lokola ni stade bataliona babo mi bango kuluner ne rosila parce que droit de l'homme a yakin de pona kokosa biso pourquoi droit de l'homme a jo mesure pona ba kuluna te soto bo mi kuluna droit de l'homme telemi mais o kuluna ta ko boma droit de l'homme zo barier ah non président na ko senga na papa Joseph Kabila ani le contraire biso na droit de l'homme to linga ko soto na pays mo soto droit de l'homme ya ite pourquoi pas y avoir planté à pour la bise de sila tu crois que sila le président mais quand on s'allait il n'a pas conseillé n'ayo tout le monde doit aller en haut et goya et ya ya solo penza mon amboka Marie Paul Mokuba na ngambo ya Paris utiko ka penza ya dindinga beti penza CTP mami Yvette kuna na ngambo ya Londres bino banso bolinga ki penza bo kama solo makanisi o nini ya idea sile ko zanango yango na pa utiko bimisa kasi tokomi pe akokoma na suka ya masolo na biso na ebite ya edi mwa muke akobaki sezali po ete ngana otoka bwana mokola lelo pena ba ebanso bakolanda biso kuna na nzela etandoeke na obaksaka ki na daliko ki na mbandaka pona ke nerotika kachiro na sala cooperation son mwe mbandaka na kota la vila nga kelekele po yim tatikila ki nga libele ya kachi so na zongi na kosipesa bino pe numero moko etikali ona kosale la bino ekoningisa nde mboka ona sale zali muke de montete likamwane ezo za nde somo po okozwa pe ngambo moko mosusu na ba famia batu non, nazali na silence. Yepe mutaza azo bunda na ngai azana silence. Est-ce que yo moni ke je rabeta bal na kata stade azana silence te. Tant que mota recolari o yebi ko azana silence. O se moto ana kufi na ekasi. O kufi ke mora exercice. Sera ko fa rapport na. Sera ko fa rapport na ekolote.
Iba okufa pone sport. Iboza mikakatano te. Na uzo mikakatano. Mokote sobo kambo bozinga na molike. Mikakatano zo ilanga bojubo gardinga me ini semeni na prison. Apre sana bimiti. Kwa bate ye edi. Bitumba na yo eko sila kate. Oko tika moko bunda moko onini. Ozana oka makasi. Mama, tika tuno motunano. Banda yo botamo ozali kolia se kolia. Oko tika kolia mokolo. Ngai batuna kingande ye edi. Batu balandaka biso de. Bangonde bakomela ki biso. Na force. Nazana na force. Oya lingio ko mekangai aye to mekani. Atana mikili ya poto kuna. Te, nasila kande ba Amerike o to beta katolo ba kwa ba Goldberg. Baya. Nako sasa bango. Nako banga iloko mwati nako sasa bango. Me dingana ko banga po mwa sante peza mwa kuku. Mwa mikakatano moke. No. Polisamboka. Naza penza en forme. Naza penza en forme. Nako lak sabango ke. Po bango abunda kuna abunda kana kisi. Babenga kango gwa. Bisous de Bounana qui s'avère un talisman. Mais ceux qui s'amondent, les billets de Bobet Mabo. Ceux qui. Talisman. Ceux qui est talisman à Mondel et Bobet Mabo. Babenga, on a l'ingé la ligne Goua. Ceux qui ont la salle qui sont, et Dingo Moutaba qui sont. Oh non, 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 non. Il y a solo penza ya edi masolo silite na ebite mwa mukia kubakisa pona bave tope kupesa batu mwa bambote pona emission ah, opeto ya makayo oza mwa likamba kubakisa nanga imbote mingi. Mama Apocalypse, Amise, na pesi ba sali nanga ya neyo mbote mingi, ba pastero ba sami la rabo solo, na pesi ba mbote, na pesi pe na yomoko mama lokolo yale aboye, na pesi mama Blandine, mbote mingi, en tout cas, nzamba pambola yo, tuye ba kosala emisyon mwososo, mama Blandine, na kumisyon mingi, e na pesi pe prezen na biso ya mboka, ata boko ina, boko linga, Bino tibiso tinyosu tutuali ba fanatiki ya papa president. Patika kufinga ye, patika kusala nyosu, halimu oto maramu. Oye koya, toye bina mte. Tamu susu, amuna kike alaki na mwa ereri, oye ya zalaki, alingo senga dialogu purke, abungisa yango. Toye basu mabeyo anate, metozo oboya, pona nini. Nani nakati nabiso ba politiseba ya nakati apale di peple, basala mabeyite. Kaka boyebika mabeya president, boyebima beya bino bosalakite. Non, botika yango botika. Nokite ngape na kosilika. Na kosilika. Tokende toyoka nini president akoloba na biso. Eske yaliya solo, to yaliya lokuta. Toyoka. Sorabike edingwe. Kendo betlanga moto tena ba non president, wana kokendete. Edingwe kono yibilanga yibiloko diamana Brazzaville. Non, na kokendete. Me toyoka na likamana mte dialogue. Tika tokende tatana mamba sona nanda kubabungisa nanda kubiso pe tokende toka oya ko bana biso to bungisa to vana na kimi merci ya solo bande ko balandi manaka ma RTNC pe bino banso bo mesa ko na biso nzela internet tuti ko ka penza ya edi to yamba ki edingwe moto na ngenge amanyoli boyoki nimero ebimi wana o nyoso to amuni eta sepe na emission to pe mituna misusu mizali ya kotuna Atuna, topa komela biso na numero 1 esi kobima. Onzela etando eke, bongo tokozongela susu ya edi. Totondio botondi ya edi. Merci mama journaliste, mama blande. Na sepe li makasi. Nzema bakisilio mikolo. Pepe li jena bino. Alongule sika yo zali, apumu soso li kolo. Merci. Totondio botondi. Totondi bino botondi pena bino banso bozo ki penza li bako ya kolanda biso onzela ya lolaka la peple ya RTNC1 tope si merci tope matondo mingi pa ya mama Nicole Dibambu kitoko bwanga oya pesa ki penza epusa ya kokende bipai na bipai koluka batu ya ndenge na ndenge pona ko lekisa bango penza onzela ya lolaka la peple tope si sus matondi na bae banso basunga ki biso onzela ya kamera loko la Freddy Akimbe oya linga ki penza kuzwa biso na bilili topesi susu matondo mingi epa ya mwana mboka Eva Likid oya sunga kibiso penza na nzela ya realization po ete bozwa bilili bisika biso bosiko mwana penza na kati ya engumbala biso ya Kinshasa tope na bamboka mosusu esi kuzwa mazinga zinga pe na mikili ya poto Bino banso bozo ki libako ya kolanda biso nzela internet tope si bino merci tobo sanite bino bae banso bokomela kabiso tango nyonso lokola Gilbert Kaniki o azali bongo na ngambo ya Paris pe lisusu Kadika Dima Salami oyo akomela kabiso tango nyonso tu alimbaka te pe tobo sanite maître Jamons full option pamba te soki tozali kotanga penza bakombo boye pamba te bango pe bazali ba diaspora oyo pe basili ko contribuer na kati ya ekolo na biso na
masolo oyez na masolo oyez ali bongo ya sport topesi susu longo ya mingi epai ya mwana mboka Didier Nta oyo alimbaka te kokomela biso ntango nyonso oyo abengaka biso ntango nyonso tu topesi ye matondo mingi topesi susu matondo mingi epai ya Yakumbe na Suisse pe mama Rita mwaku na ngambo ya Suisse pe babi botela tobosani te Agnes Mukanda bino banso bozoki bakwa kolanda biso totondi bino botondi botikala malamu.